Yo so yo mona Kofi aleka na télévision afingi ngai. Non même pas. Mais Wazekwa pe non pas aleka na TV ta fingi. Tanga ba finga nga déjà na ekokoma ton kombo na ngai te na landa na télévision vieux moko. Donc a insultant nga comme comme illettré moko boye. Il dérange yo choka yo hein. Il dérange nga makasi. Eza na biloko, eza na makambo mosusu oyo ye peut-être azobina mpe na banzembo na biso oyo tokosala na biloko na biso ya kala, eza kaka euti kaka na musique na ndombolo, euti kaka na ndombolo. Ozo comprendre, ntango abina boye eza soit birutu wana etine, eza biloko, donc eza kaka biloko ezala déjà. Voilà. Oyo ozobimisela biso na ministre oyo, kombo nango nini? Sereng. Sereng. Sereng nde mpena peuple congolais babemana na bonne musique. Sereng eza afro décalé. Afro décalé. Mwa afro eza na kati, mwa décalé eza na kati, yango tobeti yango afro décalé. Yango nde toservi nao bato liboso bazwa nano image, leta bazela générique ya manji. Omoni nabiki afro congo, mais ngabi afro décalé pwani nabi afro décalé parce que totya totyaki décalé na kati na mwa afrobeat. Nde bamwa loba afrobeat, mais c'est pas afrobeat, mais afro décalé. Mais yo oza petit frère na ye? Te, aza vie na nga, baza ebele. Jos aza vie na nga. Ata bafere mpe? Ferre Gola aza vie na ngai. Barobino nde te? Totalaka te, moto asambaka na maloba te, efundaka te. Soki nakoza masa Robino te, na vie na ye, ozo comprendre. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la Fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka, on sait jamais. Bosabone partout na monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango oyo kosabone. Na RDC Ave Maria. C'est Joao TV. Comédien RDC International, mpona bainformation nyonso ya bamusicien RDC International. Tokoti na kati ya YouTube, YouTube tomoni bachaîne ya YouTube, YouTube RDC International ekangi. Anna Esther Fraser, mpona nini te na yo Mariam Badimu bosabone awa. Yeah, well, this is your channel. We try to segment redirect it. International, mpona bainformation nyonso ya bapoliticien RDC International, mpona bainformation nyonso ya mboka RDC International, mama RDC yeje. Voilà, bonjour, bonsoir, très chers amis fidèles internet. On a sur RDC Ave Maria TV. Encore une fois, votre humble serviteur, ça, ça le T20, 42 Tomesana. En tout cas, merci beaucoup. On a tout à Messana que souhaité une risque de classe mondiale et mondialiste, Père Petit, les rois d'Istanbul, Bertie Souvé, en tout cas, Mariam Badimou, la Marseillaise, Anastella. En tout cas, quand tu vas être Makambo, voilà, on est là, on est ensemble avec un artiste et musicien congolais, bourré de talent, on va ça trop, on a raté un biso. Et un moment, tu mais après, bunga bunga mais en tout cas, to yambaye to soigné par rapport à nouvelle opus né ou à ça. Maintenant on a quand même tout dévoilé ensemble naye et tout ça. Bon, le lona chez ça tipo Inyamugara ou plutôt bêta vraiment dans l'ensemble de la musique congolaise, comment ils évoluent et bobi bien piqué non ex patron na ko film d'ailleurs ko perdre maman. En tout cas to mekapé quand même ko beta solango. En tout cas quand on a sarabino mikolo pena mambeza awa bo s'abonner massivement awa pour ande pena to pesa marama. En tout cas merci beaucoup na mère chef Anna Stella Fraser. En tout cas il pena za nga ya kala kala to pesa marama badibu na Marseille. Voilà, on est là. Bon, on a Gesac Tipo Inyamugara to beta masolo il y a album na ye et surtout piste na déjà. Bonjour Nyamugara. Ah, bonjour. Bonne santé. Ouais, santé bien dans Ngolo Nzambe. Voilà, toyo pena on se prend d'ailleurs, zabongo pena lelo mokolo ya répétition, mais comment on peut se souper temps opportunité pour tout cela nous mais pour faire ça évolution ya musala ezo kende. Ouais, pour musala eleka bien. Musala eleka bien. Donc écoute tango naza à plein boulot. Ouais, ouais. Na siège na biso. Musala eleka bien, place au répétara yango yo. Ouais. Donc le roi ndeko na mobali, na mona ki tan solano moi vite fait et bon on a zonga na boulot quoi. Voilà, beta biso un peu le solo studio. Studio osisi déjà, mpona moni mpe bandeko baza kose préparer déjà nde tika mpona clip. Ouais, tosali bachorégraphie mpona clip. Etikaka générique moko nde etikali mwa badédicace, etikali bord moko tokosala, eza na studio, générique oyo tobengama ya Njili. Ye tokende ma pose pose, mais batitre mosusu déjà tobande déjà kosalasala déjà baimage na yango déjà. Voilà, namoni toko bato bakosolaka na ma ya Njili. Te, bato basokola ma ya Njili. Outi commune nini? Nga nauti commune ya Kinshasa. Commune ya Kinshasa. Ntango oye, oleki na ma ya Njili, ntango ozonga, olekaka na ma ya Njili. Soki mpongo okende aéroport, oleka ma ya Njili. Passage obligé, donc moto nyonso alekaka na ma ya Njili. Voilà, oyo ozobimisela biso na ministre oyo, kombo nango nini? Sereng. Sereng. Sereng nde mpena peuple congolais bamemana na bonne musique. Sereng eza afro décalé. Afro décalé. Mwa afro eza na kati, mwa décalé eza na kati. Yango tobeti yango afro décalé. Yango nde toservi nao bato liboso bazwa nano image ya leta, bazela générique ya ma Njili. Afro décalé eza combien de minutes? Eza 4 minutes 30 secondes. Voilà, omoni moto ya moto lelo paye na style na yango ya ndeko na biso Innocent baka afro Congo. Yo mpe lelo afro décalé, bocomprendre que musique yango, surtout bato coupe décalé, yango nde pene eza la mode. Musique internationale ezalaka toujours na temps. Musique eza musique, eza na frontière te. Donc eza na biloko, eza na makambo mosusu oyo ye peut-être azobina mpe na banzembo na biso oyo tokosala na biloko na biso ya kala. Eza kaka euti kaka na musique na ndombolo. Euti kaka na ndombolo. Ozo comprendre, ntango abina boye, eza swabi wutu wene tine. Eza biloko, donc eza kaka biloko. Ezala déjà. Yango moni nabiki afro Congo, mais ngabi afro décalé poani nabi afro décalé parce que totya totyaki décalé na kati na mwa afrobeat. Nde bamwa loba afrobeat, mais c'est pas afrobeat, mais afro décalé. Afro décalé. Voilà. Voilà, est ce que tu retrouves maintenant chez Sak Chipo epena oyo pena toyebi avec force? Oui, natie mwa makambo, natie esprit na ngai na makambo oyo, natie baforce na ngai na makambo oyo. Naza na besoin bato. Oui, critique ezangaka te, mais ezala quand même ata ya 10, c'est 100. Nalingi nde bato basepela, parce que bato mosusu bazalaka na mwa bacritique na bango. Mais côté baimage, en tout cas tokotravaille na baingénieur moko ya solo. Son mpe eza son kitoko. Bakokondani, bakocritique biso, mais na ndimi tozala ata na 50. Voilà. 600, donc bakoki kokritike biso nyonso ata na 10 bien na 5. Voilà, eza bandeko mosusu baregisaka sila miko mpe oyesa biso nani mpena tio maboko, nani apousse mpena coup de pouce mpena nani atio popo na bako mpe tokaki ondeke Fally mpo moto otio poa miko mpe biso nani mpena asali mpena keno Jesaki Chipo ofinalize mosala oyo mpena bato bazwa mpe mosala ya kitoko boye. Ouais, napesa Fally Pupa mbote parce que aidaka nga na baconseil. Tozalaki na concert na ye na Maluku, tozalaka wana parce que lokola nga nalingaka mingi, nalingaka, nazalaka fan na ye, nalingaka musique na ye. Nasepelaki na bamasa na nga, tokendaki ndula Maluku, puis na matin na podium nasepesaka bato, tosoli mpe mwa moke ndenge ezalaka atake bafrère. Oyo aleka nango bien. Bon, nakoloba te ke aza producteur na nga, maka ndeko oyo so tokutani na ye. Azangisaka kosunga te. Azangisaka kosunga nga te na conseil, na makambo ebele. Nde nasu mpe memela balifante ata mwa miliki mwa nini, ndenge ezalaka na ndenge ya grand frère na petit frère quoi. Voilà, na sens wana. Mais yo oza petit frère na ye? Te, aza vie na nga. Bato ebele, Jos aza vie na nga. Ata bafere mpe? Ferre Gola aza vie na ngai. Barobino nde te? Totalaka te, moto asambaka na maloba te, efundaka te. Soki nakoza masa Robino te na vie na ye, ozo comprendre. Talaka nga, mwana nga liboso 16 ans déjà, ozo comprendre, version na na 16 ans to naboti version wana wana baseka bafo mutu wana, barobino nano te, ozo comprendre. Mais ndoya mwana nanga, mpona kaka mpe na mwana kombo Robino, aza na 11 ans, ye mpe aza pembe. Donc nalingaki trop ayoyo ayoyo sise na ngai ezomata kaka. Donc aza kotya mpe coup de pouce na musique congolaise. En tout cas azosala bien quoi. Voilà, dans l'ensemble mu lelo oyo animation mpena ya Congo, bino mpe bozalaki boseposa, bopesa mpena makambo baseri na bino na bamiliki tonde basele yo. Mais par rapport lelo baleki ya bino mpe bamaster mpe ya bino lelo babimi mpe bazopesa makambo, supposons ndeti bakunzardo, bablaise créateur, bandeko ebele ebele, bashomi mais ko mpe oyebisa biso ozomona évolution na bango ndoki ndeni bakaposeda. Ouais, eza mabe te, eza musique, eza musique. Moto asala mosala na ndenge na ye. Nde tolobaka na verbe, likanisi eza moko, mais poso eza moko te. Donc moto aza na makambo na ye nyonso oyo azosala, oyo bato bakosepela na ye. Nga baka soso na ranja bampese mpuku na ranja banyawe banakini luvutula maboko swadi na basansu wana. Donc moto asala bulo nde mpe babetele maboko, ozo comprendre, sauf kake mosala biso tosalaka liboso eza makasi par rapport ya bango mosala oyo bakosala sikoyo. Na ndenge nini kosala mosala? Biso osala mosala makasi parce que baotikeli. Lelo 7 minutes yo moko. Mais lelo tobeta 4 minutes là sous 5 personnes. Mona mo ba différence wana. Biso moto to bani bani ma générique ma moko bongo monoko zei monoko zei hein. Pour linga kolia mingi na animation. Donc babord ezanga kombo. Ozo comprendre même babord ezanga kombo nazwa matana nga après nazaka bongo nazaka égoïste na makambo. Et surtout na linga animation ça na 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 epai ya grand mopar en tout cas so opeseli bato esala bien. Bla bla bla, tu parles beaucoup comme un perroquet, oh. Mamoturo, je pige rien, oh. J'attaque d'alo, Mopao le chouchou de l'Afrique. En tout cas, mes condoléances, ah, ouais, ouais. Dans grand prêtre Kofi Olomide Quadra Koraman, Songa Mbeli, vient na biso, via bato ebele, via ba petit ebele, vient na biso ya Bogar, oyo abetaka barumba ya banorme, et puis ayembaka na note. Mes condoléances, toyebi ke biso nyonso communauté congolaise oyo baza libanda, donc oyo baza par-ci par-là, dans les partout dans le monde entier, bayebi ke te toza na matanga. Mama Mi atikaki biso déjà mpe asona mama Mi, donc mopao mokonzi, courage. Donc biso toza kaka wana mpona musique et puis mpona kolendisa vie na biso, topesaki bafleur parce que aza parmi baicône ya mboka na biso. Parmi te, azalaka déjà icône. Oui. Aza parmi te, aza icône ya Icône musique. Déjà. Parce que aza grand prêtre, donc ya kosakana te. Abetaka banduli, ozotali na age avie wana, abeta nzembo lokola Alidor. Donc aza vie moko oyo ti lelo motuni ezolemba jamais. Ozo comprendre? Donc mes condoléances, Quadra Koraman. Voilà, mes condoléances, Quadra Koraman. Na profite napesa mbote na Berti Souve, madame Belinda Liliti nanga, nabetelaka to le sac magique. Otali mwasi okomisi Nzambe ka ndenge alobaka imbécile aliwa mare awumela toujours. Je Tshipoyi, je pense que bandeko tozalaki déjà kuna mpe place matanga ezali, tomona bandeko bamission bazodefilaka koya kotala le Quadra Koraman, mais absence na yo, je sais pas, ozalaki occupé to nde nini? Bon, nayebaki nanu position te soki parce que nazalaki mpe omoni na Po vie avoyageaki lobi. Avoyageaki lobi. Nazalaki na bamontage lokola ezalaki bato na biso nde bazalaka. So de boproclame. Proclame ezalaka mwa mingi. Nayebaki kaka ke vie aza wapi moni nakovanda boye, mosusu aye, mosusu akoya na de ya moto, olobi teke aza na bolingo to na mawa. Obi aza na mawa. Mosusu baye po atiola, mosusu kutu aye po amona lupango mofle, amona mofle yango nde ezalaka. Mofle ndenge ezala, profite na so akota na kati. Ozo comprendre? Siko biso siko tozala wana déjà. Voilà, vie na biso, nga na soutenaka vie na tosalelaki mwa eloko moko ya bien mpona nga na osoutenaka na concert na ye ya le 13. Na New Arena. Babengaka Défense Arena, Défense Arena. Donc on aza pire vie, donc pire vie ya mabe eza te. Voilà, ya mabe eza te. Mabe eza te. Donc elokwa vie avoyageaki lobi, mais toza wana toujours tosala bavideo, tosala makambo ebele. Biso nyonso toza na makambo na mitema. Misu bayaki wana nde mpona kotiola, bayaki naoka mpe mwa badésordre eyalaki wana. Nzora ayaki, baboya kota. Donc eza makambo wana donc. Est ce que moto akozala matanga kopona bato oyo baya mpe matanga? Bon, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Problème ekozala na kisi nzora na vie. Vie aza intellectuel, aza vie oyo atangi ntiki. Bomona ye kaka kofinga na vanda na ye pendant 3 ans et demi, nayebi ke vie wana azalaka mpe na bandenge nde alingelaka, azalaka mpe na barigueur na ye. Mais apparemment so ozobeta masolo ya le Quadra, d'accord, obeta yango mpe na motema polele, osola yango vraiment bien, sincèrement, ozala mpe na badoute te. Qu'est ce qui fait opesaka bafleur ebele boye par rapport ya monstre? Parce que azalaka na problème na nga te. Ah bon? Azalaka na problème na nga te. Biso yo omona Kofili aleka na télévision afingi ngai? Non, même mais wazoka mpe non pas leka na TV tafingi. Tenga bafinganga déjà na yebokoma kombo na ngai te, nalanda ngo na télévision. Vie ye moko donc ainsultanga lokoma comme illettré moko boye. Edérange, echoka yo? Edérangeanga makasi, edérangeanga makasi, esalanga ma bien te, esalanga ma bien te. Bon, eza na makambo eleka, Nzambe alimbisa ye. Biso essentiel tovivre, ekutinga toujours à bonne santé. Naza pepele na makambo na nga. Okadre mpe bajeune na yo. Okadre bajeune, osala makambo na nga leso, osala plus que makambo bato mosusu basala na kati ya mboka. Vraiment. Voilà. Bato bapesaka chance. Bapesanga chance etunga mona azalaka na foi. Soki nazalaki motu te, Tshipoyi kutu boye boye, mais omoni toujours naza normal, naza na bagentil bolamba, naza na baemile Mambo, la noblesse dans le sang, toza na baasongongo, toza na bapapi Ngando nouveau riche, naza na basteve Masela, naza na bashiko Zikianda, naza na baplatini Banzuzi oyo basoutenaka mouvement na nga. Makambo ezoleka nango bien, Nzambe aza ya biso. biso nyonso quoi. Voilà, batuna monstre na mission moko batuna s'il faut lelo otikela orchestre, surtout na baoyo ya yo baleka, opona otikela nani? Aloba bon, ye moko apona abi abi s'il faut natika mouvement na natika na maboko ya musicien moko songolo paka, na otikela Jos Dena. Bino mpe bozalaka dans l'ensemble na kati ya équipe yango, comment ojuge yango? Eza normal, yali basololaka na petit na ye. Nga azalanga simple atalaku, eza nango makambo. Yo bokopera te par rapport ya bamambo elekaki? Nazwa matama te ya kosolola na ve makambo. Depuis nabendana, nasala makambo na ngai. Mais lelo ozomona Cultura ndeni? Est ce que ça va par rapport ya époque na bino ya lelo? Te, tozela ma ya Njili. Ma ya Njili, ma ya Njili epesa baresultat to. Vraiment, yango mpe esala différence. Voilà, bamusicien olingi base comporter ndeni envers Koffi Olomide, vu que auti perdre mère na ye? Bien que toyoka eko motu kingani bakoya te boye na boye, ye mpe kuna na bajournaliste benda tika, c'est pas yo. En tant que musicien, ozosenga bamusicien base comporter comment na vie na biso, les trois d'accord amani? Te, bazalaka bien. Vie na biso nini, totika na biso oyo abetaka musique na banorme, vie oyo ayebaka kosolola. Donc tokumbela na masolo wana ndenge wana, parce que aza prêtre, aza prêtre vraiment. Totiki asala mosala na ye. Voilà, que pensez-vous par rapport à bao bapena que Jesaka asila bainspiration ezala vraiment? Eza mabe te, eza mabe te, eza mabe te. Eza makambo, eza makambo oyo eyaka nango, eza makambo oyo eyaka nango, oyo motu to akolobaki na sila, akoloba te te. Surtout côté inspiration. Parce que te yana biti moi totango totuna makambo na biso kaka, tozela, tozela ma ya Njili ezoya, ekozala bien quoi. Tozela ma ya Njili, babanga na bango te. Voilà, bino bana Cultura bomesana mingi koloba na verbe. Naoki nde bandela nzembo nolobi obi botikela bana balia mikolo, nayebi te so na kangi bien. Wana eza lisese? Wana eza lisese. Est ce que okosunga biso nango, pardon? Bana bolia nyonso, nalobango kala même na album ya e après. Bana bolia nyonso, makolo botikela tata na bino. Cela veut dire? C'est-à-dire nde bango bazolia ti nde balia, parce que naza no piste quoi. Bango balia nango, basavoure. Balia bamakolo, balia bamapeka, banini, balia babiloko na bango, nga na kolia makolo. Yo olia makolo. En tout cas, bato bazela mpena ma Njili avec beaucoup de plaisir. Te, batala ma Njili. Omoni, nazolinga koloba trop te, mposo na koloba trop esala mwa bien te. Voilà, je pense que oza na mosala. Te, naza na boulot. Oza mpe na boulot, tozwi un peu élevé, mais omeka mpe quand même kosatisfaire baoyo ya biso, mpo tala kaka todéplace te, tozwi yo. S'il faut bato nyonso dans l'ensemble, omoni lelo na musique baka eza so makambo eza so nde ezalaka kala te. Lelo pene kuma moto alamuki, abeti musique na ye. À l'époque na bino bosimposaka mpo moto asala succès. Na époque na bino ezalaka pasi, mais ko mpe biso dans l'ensemble lelo ozomona la musique ezo évolue ndeni? Nalandi bien te. Nalobi boye, mona époque na bino ezalaka mpo moto asi aya, bino déjà bosimposaka mpo moto aya abeti nzembo na ye esala succès, ezalaki vraiment mwa pasi. Mo nde baloba époque bon, sikoyo époque ya Koffi Olomide, botya yango kote. Époque Koffi Olomide, mais totya bango na baWerrason, totya bango na Kofi azalaka, baJB Mpiana. Azalaka te ntango Kofi azalaka, ozo comprendre? Donc musique ezala nango na baépoque te, musique tobetaka musique. Non, surtout époque par rapport à époque ya bino to bosimpose, bosala basuccès na baBill Clinton. Je pense même pas que succès bozala nango à l'époque yango oyo boza nango lelo te, s'il faut toloba. Te, nga nabiki naza na piste. Naza na piste pour le moment. Yo ojuge nga ndeni, naza na trop jeune. Nalakisi yo bamikolo, bamikolo na nga ti bosiko Fally. Yo oloba nini? Oloba sikoyo nini? BaFerre Gola mpe bazali. Oui, bazobeta musique. Bainnocent mpe lelo baye. Musique eza ndenge wana, mwana moke, mokolo, beta musique, bato basepeli. Eya te ke moni ntango bino bosa te, boso nabeti sikoyo serein, bato ya bino oloba nini? Oyo tuna nga sikoyo, oye susu impose susu te. Tika moto akobeta musique na ndenge na ye, ezalaka pe tene. Tovanda oyebi dakumuda amise ya nini, amisa kala, mais ntango aye obeta Linda Linda, bato abini, bato mosusu banda oyeba te lenso abimi na Linda te, amisa kala. L'avenir eza orchestre kala, l'avenir ebunda na bawenge. Voilà, ezalaka bongo. Donc tozali na biso, mais tone koluka totravaille nde totravaille na baberi mokokila boye, esalama bien. Surtout na bajeune oyo mpe babimi lelo, je pense kopesa bango chance. Voilà, zwana chance, tobeta musique na yo, moto na moto aza na kwene, osala makambo na ye. Mpo ngaka nga mona kobeta musique esimba te. Voilà, lelo oyo so totali mpe na musique yango, bien que bavieux bazali, mais bajeune mpe lelo baza kos'impose. Mais kapa oyesa biso, yo mpe ntaka musicien, yo omonaka mpe na mosika, Nyamugara, jeune nini omoni, surtout omoni mpe keno azosala fierté ya musique congolaise? Nga na bi tozela ma njili natano makambo yanga. Bien solo, mais dans l'ensemble, so mpo olobi esa plaisir bafan te. Namoyi bapolémique, mpo moto ayo alobaki o ye atanga ye nga te, nga mpe naosala boyeboye. Non, nga nanga na makambo wana te, nabeta na omona njili. Na banga naka solo bafali mpo po yo peno na motu na ye. Eza mabe te, biso ngoni na mitema toza toyebani, toyebani. Mpo na classe nyonso, le premier azalaka, le deuxième azalaka. Yango nalobi ke nakoloba yango te awa, napesika bato tumbo te. Tozela ma ya njili eya, bajuge mpe nga ozo comprendre nga na minti eloko te. Ntango ekumisa motu boye kotokoto baofinganga, alors naolinga na makambo wana te. Biso mona mitema tomiyebani. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Nathan, opportunité opesi biso po tosola na yo. Je pense que faut po oke ozongela mosala, bato bazela ma ya njili, bakozwa yango précisément quand? Te, bazala avant décembre kaka. Avant décembre, voilà. Est ce que toretrouve mpe na baconcert ndeti na bakermesse mpe tozala? Nyonso yaka na makambo. Na ma njili tosatendre pene. Mosala après nyonso koya. Voilà, mot de la fin na bafan na yo balingaka yo, et puis s'il faut numéro contact, badédicace. Babengaka na plus 243 85 44 20 245. Bato baza na besoin bakota ma ya njili, babenga ngai, po mikolo mwa mabanga ekoyi mwa mpasi ya si mwana asali mabanga mwa mpasi. Napesi bato tu balingaka nga mbote. Donc oyo natangi bakombo na otaka otangi bakombo te, bakompanaka. Tozela ma ya njili ezoya. Voilà. Merci beaucoup, Nyamugara. Voilà, on est tozalaki wana bongo na Nyamugara chez Sakchipoi oyo wapi mpenza tozwi un prix élevé. Donc soli oyo ezalaki bongo l'essentiel. En tout cas, bosabonner massivement na kati ya chaîne na biso sasa tolo bondo totovenga chaque fois. Ah, en tout cas, bosabonner massivement à Anastila Fraser. En tout cas, merci beaucoup na confiance, fidélité au, je pense que opesanga Marine Badimu na Marseille. Merci beaucoup Zesta na équipe mobimba oyo totravaillaki na bango, celui qui est derrière la caméra, ndeko na ngai Eli. En tout cas, merci beaucoup na montage H. En tout cas, bosabonner massivement. Rendez-vous pour la prochaine numéro à risque de classe mondiale mondialiste père bapeti ya pamba. Au revoir. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la Fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka, on sait jamais. Bosabonner partout na monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango oyo kosabonner. Na RDC Ave Maria. C'est Joao TV. Comédien RDC International mpona bainformation nyonso ya bamusicien RDC International. Tokoti na kati ya YouTube, YouTube tomoni bachaîne na YouTube, YouTube RDC International ekangi. Anna Esther Fraser, mpona nini te na yo Mariam Badimu kosabonner awa? Yeah, well, this is your channel. We try to segment, redirect. International mpona bainformation nyonso ya bapoliticien RDC International, mpona bainformation nyonso ya mboka RDC International, mama RDC.